8000 $ ekei. Bayaka baja, bazozwa biso ba 10 $, ba 20 $, 8000 $ ekei, papa. Mama, bazwi mbongo combien? Papa, ngai mbongo nyonso bazwa ngai 8000, 8300. Kanati oyo yanga napesi 3500 $. Mpona mbongo nanga eza 3500 $. Motoki nanga na dépense kena moto débrouille mpona bana, papa. Nazalaki na nayebi te, papa. Topesi bino temps ti mercredi na ntongo. Délai imparti oyo topesi bino ezalaki suka lelo. Bakonzi basengeli bino ti mercredi. Soki mercredi ozali awa, okomilelaka yo moko. Tokuta yo te na biloko na yo te na ndako. Motokuta moto okozwa à la limite, ozwi kaka biloko, otiki ndako. Ndako ya pale tokobuka, mais tokuta biloko te. Po mercredi tokopesa une minute te ya kolonga biloko te. Tokopesa une minute te. Merci. Kinois mpe Kinoise, balabala eza wenze te, eza slogan te, mais eza nde réalité. Na vision ya gouverneur de la ville de Kinshasa, Daniel Bumba, oyo ezali Kinshasa ezobonga. Le ministre de l'Environnement de la ville de Kinshasa, l'excellence Léon Mulumba, akitaki na Marché de la Liberté na commune ya Masina mpo na kolongola bakiosque, baconteneur na bato nyonso batekaka sur l'emprise et parking ya Marché de la Liberté. Botuna ngai nini ye? Makambo tomoni mpe toyoki eza pasi mpe mawa. Espace vert oyo ebandaki kopesa beauté ya Marché de la Liberté ezalaka lisusu te. Nzokande batekela bato na ba 3500 $, 8000 $. Pasi mpe mawa. Excellence Léon Mulumba, ministre de l'Environnement, ayoki pasi mpe mawa ndenge bakonzi ya marché babebisi mpe bazoboma mboka. Na yango apesi bango dernière mise en demeure: mercredi oyo, le 6 août 2025, bakoya kolongola bosoto nyonso batie liboso ya marché. Kamera ya Bonga na Media mpe ezalaki wana. Bolanda ndenge bapapa na bamama bazolela bambongo bapesaki. Lelo bakonzi ya marché babeti kara. Bolanda. Mama, bazwi mbongo combien? Papa, ngai mbongo nyonso bazwa ngai 8000, 8300. Na facture bakomelanga kaka 4000, 4000 wana. Mosusu nalingi natuna, balobi papa. Mercredi yaka na facture na yo wana, yaka na témoin moko ayebiki bopesaki 8000. Zala moke oyo opesaki 8000. Mercredi ngai na yo na tuna na bango, bakozongisa yo mbongo na. Naza na baaudio mosusu oyo tobandi mpo ngai liboso babandaki 5000, napesi mbongo ndambu ti toyoki discuter. Baaudio ezali, nazwaki baaudio, nabombi téléphone. Ba 8000 $ ekei, papa, na ba 100 $ ekei, 8000 $ ekei. Yaka nango mercredi awa. 8000 $ ekei, papa, 8000 $ ekei, 8000 $ ekei. Bakonza Liberté miyibi, 8000 $ ekei. Bayaka baja, bazozwa biso ba 10 $, ba 20 $, 8000 $ ekei, papa, 8000 $ ekei. Ezali yeye, ezali bareçu, ezali audio, ezali. Bakonza Liberté faut balongwa. 8000 $ ekei, 8000 $ ekei. Kanati oyo yanga napesi 3500 $. Wana ezangaki yanga eza ya kwe wana, papa. Mama, oza reçu? Nana reçu, papa bi. Yaka nango mercredi na ntongo awa, ngai na yo inde tina bureau na bango, bazosala mbongo, bakolongola ata 1 $ te. Limbisa, papa, kopesa numéro na yo, papa, na dépense mbongo na ngai. Yaka na reçu, mama, tika kolela. Yaka na reçu na yo mercredi na ntongo, inde ngai na bango, ngai na yo na bureau na bango, bakozokosela 3500 $ na yo, bakolongola ata 1 $ te. Olandi? Merci, papa. Mpe na mbongo nanga eza 3500 $. Motoki nanga na dépense kena moto débrouille mpona bana, papa. Nazalaki na nayebi te, papa. So nayeba eza biloko ya leta, toli mpasi na biso, tosomba biso te, basoki mbongo biso ya mpasi. Nazongi espace wana, napesi mbongo 3000 $, nasali angaro. Elie wana sisa bapesa bapesa document mesa so okotisi biloko na yo, oui, naza mikanda na yango. Mercredi nga na yo inde mercredi tokumba nyonso. Soki posa yango na kumba yango soka mari biso mercredi 4 heures du matin tobandi, donc okozala kutu olala. Topesi bino temps ti mercredi na ntongo. Délai imparti oyo topesi bino ezalaki suka lelo. Bakonzi basengeli bino ti mercredi. Soki mercredi ozali awa, okomilelaka yo moko. Tokuta yo te na biloko na yo te na ndako. Tokuta ngo okozwa à la limite ozwi kaka biloko, otiki ndako. Ndako ya pale tokobuka, mais tokuta biloko te. Po mercredi tokopesa une minute te ya kolonga biloko te, tokopesa une minute te. Merci. Papa ministre, Excellence Leon Mulumba, kolemba te, kaka ndenge otelemi, kende nango ntina suka. Balabala eza wenze te, mpo soki otiki ti mokolo mosusu, tokomona mutu aye kotonga mpe likolo ya saut de mouton. Eyokani.